Etindaka naloba. Etindaka naloba, yaya. Nakatanaka mabe. Mwasi, excusez, pardon. Hein. Bonjour. Hein. J'espère oyebi ya wena. Moni nga na mobali. Bona obi oza mwasi. Te kokatama nga mabe te, oyebi lelo nga abengeli yo. Na kati lingala te, moi eza makasi. Oh, nalinga koswana ba jeune garçon quartier te mpo kozala ba impoli. Oh, sikoyo na mabe olinga olinga okritike nga mpe impoli wana okobina nga sikoyo impoli. Oh, mwasi. Problème. Oh, nga nabengi yo, nga nabengi, nga alingaka boye te. Pardon, yebisanga elo obengeli. Oh, nga obenga nga olingo te, nga alingaka quartier oyo te. Nga so nabengi yo, oye nanu oyoki na oyokameli na. C'est oh. Bon, na oyoka oloba. Tala mwasi. Loba na oyoka. Nga solution etake ndeko na mwasi. Comprends? Omoni na vie nde ba français baloba la vie na fait ça mieux. Donc vie basakanaka nango te. Omoni ndenge nayebaka relation na yo na nigérien wana oyo naomona mona yo na na mabe te, eya nini relation ya yo na ye? Bon, en fait ezalaki cop, mais pour le moment nakomi nanga mpe kolinga ye, nakomi nanga mpe kosepela na ye. Se ya comprendre na obela mobali na yo. Oui, mobali. Nga ata bandeko ya basi ebele. Nga mpe naza bandeko ya mibali, omonaka bango deja. Te, bana bakokololo babengaka kokololo, bayebi nga nga sola na etake mwasi ndeko na nga. Omoni, mbongo ekosomba vi na yo te. Omoni, bino basi botala mingi ka lelo, ota lobi na yo te. Mwasi o mwasi toko no wa boye, okotia mpe esprit boye, okiti mpenza tempo boye, ozwa voiture mpe boye, banini oyo aleki ye elikoya mbongo, okoperdre mpe vie na yo. Operdre vie na ngai ndenge nini? Nga na vie na ngai naosala, yo koza na vie na Nigeria na mpe na Congo aza na vie na ye azosala. So nga ayebi ye kitoko nele amuna ngai. Botene Nigeria. Te. Obungaki, okendaki kuna. Te, nga so omoi nga quartier te, seke na nga na parle na boloko wana, parle na ngai wana na congé mpena parle, mais za mayele na type wana yo amuna ngai amwa obotami yanga na mwa nde okoli ala nyama ala nyama mais yo tia te mpo na se comprendre, mais ya mabe eza te. Yo yebaka ndenge ogere, mais nayebi soki na kombo ya Nzambe wana ndeko nanga mwasi na pene elo na wanvie pa na. Tala, omoni, moi eza makasi, oyebi température, nalamuki nango te. Otemisinga mpo oyebisanga babêtises, ozala na problème na nga. Oh, mwasi. Kosouffrir nga na souffrir na quartier, bino bwanda osepela nango. Oh. Lelo Nzambe asungi ngai, nazwi Nigérien osunga nga, après oyebisangaki azala. Yango nayebi so kosunga nga na problème te, mais Nzambe ayokanga ndeko mwasi, kopesa ekibo mwasi na yo te. Ok, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Po bino oya oyoka o Yawe asali, Yawe avie nga, nga avia na mote ya quartier. Eh, nada ye Nzambe kamaji. Yaya, niveau na oluka o yaya copine oyo nayebi te, nayebi te. Na mituni question mo butu mutu mpo nga asambelaka ata fa nalala, nasambelaka te, mais lobi. Banda bomwana banda osambela te, ti sika osambelaka. Mais nayebi so makopi, lobi mava nalala nasambe, nayebisi Nzambe onekumu nzakomba yango likambo nini na camarade na nga. Nzambe, biso toka bana na yaya mobali ya Nigeria, yo ozovivre ni macopine, nzokande akabela bafi bambongo boye, yaya. Si ozomona nga nakomi na iPhone. Macopine siko. Nakomi otya basuki ya kitoko. Macopine, oza limité makasi. iPhone te yaya, iPhone ka te. Nzambe ere baninga baosutuka ya loso ya bulai, biso tosutukeli soso. Ozomona teke fo tozala bongo ya iPhone ya eloko te. Mobali na oke moto asombela Frida voiture, mobali no ozovivre ne sikoke ye moto asombela. Frida wana ekwela biso fiala ya mokiala kondana. Monika nde akoma fi ya luxe voiture, mobali no ya Nigeria moto asombela ye o lupango oyo basombela soki nani yango boye, ye moto yaya aopanza bambongo partout partout. Macopine, yo na ye na bomweti te nan te. Yebi nga so nazwi mibali na lingaka nanga te, kamba mona kelemga no nalia. Nakofika nde ozolia lia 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 leta yo olia baninga si basukoli maboko bauti olia bakoma okende yaya s'il vous plaît camarade na nga s'il vous plaît. S'il vous plaît. Te wana bayebi français moke balobaka bongo biso bato tofandi ma nyotanga nga fai na banque de l'école, banque de l'école mana banque de l'école. Bilo mosusu ngam nalakisa ko banque de l'école, ba banque de l'école. Donc fio afandama na batanga nde babengaka bango ba fille de banque de l'école. Yaya, s'il vous plaît, camarade na nga, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Oh, naolinga nde kuna fungola oyo okangami na likambo na yaya, fa peso mbongo, fa peso mbongo. Mais lobi nazalaki na pesa 50 $. Eh, nakemba ye yaya, ompoka ndeni. Yaya, nazalaki na mibali bakabelanga ba 3000, ye apesi nga 50 $ na boye. Yaya, mobali banda okabela 3000, Pablo amema apusu makasi yaya. Deya moto apusu soki apesa yo 3000. Yo nde osambisa sambisa. Te, ma copine, oyebisanga moto ozobima ne Nigérien oyo aza na mbongo yaya. Nazwi 50 $ na niveau na nga ekoki. Ekoki te, sombi motuka, sombi motuka yaya. Motuka, mais faut tokende nanu na toketa osombelanga motuka. Non, mwasi, problème eza likambo ya prononciation ke ofandi boye ndenge oprononce biloko mosusu ye mwa monake mwasi. Prononciation nada yo mpe boye te. Kiletrango ti sikoyo ya baningi bakoma oluka. Nga natangi mingi makopi, bino botangi te, bobandaka vi mibali mibali mibali. Yango likambo yaya, tosala boye, yo so fai na ye kosa ye, loba neke na minute oyo nga na baproblème sérieux. Baproblème yango eza nini? Ke mama na nga na papa na nga bakufa, atolakisa ye tata na moloba bango te, bakosaka mobali oh. Ye pe da bien. Loba na ye ke wana place ofanda to na besoin ya garantie, apesi mbongo ya garantie, toliaka te, tole bongo ndi basalaka. Bakoki ata Dubai te, nakabelo 50 $ ekoki. Na ya Dubai kuna par désert na ndako étage batia minda, omonani. Mais fona ke vivre yango. Te, kovivre. Ndoto nange ekoma réalité, nayemba nzembo wana Kofi ayemba Dubai. Omoni fille, il faut zwa mbongo ose voiture, ose vestir awa kino ofandisi mo eloko, ofungoli mo eloko, eloko eboma biso français. Nakozala na eloko ya conseiller, me bamon nde. Ile tokenda nango da na linga. Yaya. Oyo nga nayebi na. Mbongo, apesi mbongo, makopi apesi mbongo ta Nigérien epa bino kuna meme ebakisa bokoko awa ozoyo neti bafia bato oyo yaya so bokende bokende akamana nango oyoki ngai na ye biso. Nabanga nga nalia na mbo Banigéria baza makambo elengi te. Nada conseil na opesa ma copine, yo oza fille ya kino, oza congolaise, soki obimi na étranger, yeba eza lokola Coupe d'Afrique, on dirait bozobeta Nigeria na RDC. So anga pia bolingo, pesa mpe bolingo mpo défendre coupe. Koloba nete ko nalembi na nga, ye so alembi, yo kolemba te, lafeke baopola 2-0. Bartiloko. Eh, omoni yo na tendresse osuema na gorge, makile ebimi, je défends mon pays. Moni nga so nalingi étranger oyo motu mwa Angola, namoni ka oza moto ya mboka na biso te, na obangiso mboka na biso, nazwama liboko na koti, na bimiso micho mpo na le yango, napesa yango biso mpo nazongiseli, nalakisa toke na biso makopi eloko ya omela macopine moi moi yapesa yoka 50 50 yango amona po kambis. Nguluma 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 nguluma. Nzela nanu koti ye otika na monoko ya mboka nanga baloba ukatana eketi elikoloba mwati malamu babongisa ye te moyebeta okita wana na liga te teti eleba yo. Chéri, l'homme de ma vie. Sikoyo oke tala na kati moi nde boye opeta kati koyo nzoto na yo ye akomotemba yo sikoyo mapango bana mapango motuka na ngai ya moyindo wana oyeba yango boye kia wana jipi napeta yango. Ozala moto na etengo te, ezala nini? Chéri, likambo ezala nini? Koloba natumela yo lopango otipela te, natumela yo moto kotepela te, ozala otili kado oza na mawa ya nini? Mama kola oyebisa likambo ezala natala mabe te, natala mabe nde nandima opeta yo mutuka. Yebisa ye, loba na ye ke apesi yo maladi, loba nini? Kolela te, yebisa ye, loba nini? Obanga nini? Yo sibe nde obomi na ngai. Sia nde oboma obani biso sila. Nani atikanga na okakandela ngai. Ozala na moto oyo. Ah, mama oputana nano oputana oputana kota tozala no na Naya. Yaka mama oputana ah ah kokola likambo la mote mama putana mama yaka. Mama mbote. Mbote. O camarade na nga likambo eza boye papa loba no. Yo benga na eminence na olingo oyebisa nga nini? Ah nini? Eminence donc intelligence. Pardon. Ata moninga na yo. Camarade na nga bomwana. Baboti biso kaka deux filles nga na ye camarade na nga. Ah. Toyebani coming te. Yo be mwati. Oui, nga mwasi. Bon moninga na dragon. Te na mona yo. Taba eza likambo te. Ye azala mwati na nga. Tokuta awa ezala pa na nga. Tokuta na ye na. Bomsa senge. Emonana olati yango kaka mingi te, olongola bilamba nyonso eh? Tokomonana moninga na akoponde, towuta na bilengi, towuta na bilengi ya mokili, totepela tobima boye na bala mwati na nga ndenge opita nga ntoto na yo biso banizia toloba okatana igetele mwati apeta yo ntoto. So ozwi nzoto ya mwasi ya bato na Nigeria boye baukatanaka. Igenete. Igenete. Egoloba fo. Nzoto ya mwasi ya bato ozwi yango ukatanaka. Ya mwasi ya bato. Ke mwana bato ti ozwi nzoto ne oyo aukatanaka. Akobala ye papa atela na atike mama. Nalobi na ye napesi ye motuka na ngai ayebi yango ya moyindo nakabeli ye. Opesi ye voiture. Ah, oyo natambolaka na yango wana ya tie. Et puis nacombela ye lopango aluka place abandi kolela. Papa, oyebi azolela ni kamani nanga akoka ni koloba te so likambo esi. Problème eza yo nde oza moto ya mbongo, outi Nigeria, oye awa. Oyeli biso bambongo okabela bafilme mabe na yo papa. Nga mpona biso vérité na oboya te, s'il vous plaît, s'il vous plaît, po vérité na oloba wana malimbisanga, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Papa, yo oye a oye na sidan nga wana sidan. Quoi? Wana sidan opesi camarade na ndo obimi na camarade na bo azwi sidan. S'il vous plaît papa, s'il vous plaît, so azali eleki na mwasi papa, s'il vous plaît, tozala bato. Kola otelema, otelema. Atelema opesi sida. Na pete tike na zongo mama papa na yo na papa mama. Nga za papa na mama moto ya sida oyo okozala bapake boye ti kopie sida boye efimba. Oyebi na na oye na sida na misisa boye mapake. Okanga monoko papa. Nakanga monoko opesi kama na sida. Mwana ota na sida. Moto ata na sida ezala ndeko na nga tune edu akufa tozala lipatsa. Nde omona nga tsotso boye na azala lipatsa na nga oyo azala lokola bino bobenga awa na Congo ntuti. Komona ye tune edu ye nakufa na 2015 azalaki na sida. Ngai mobali. Zeyana papa, papa, papa. Si je le me comprends bien, donc yo oza na sida to ozalaki lipasa no nde Chinedu akufa. Tukunasaka koloba yango. Okunasaka. Elingi oloba yango. Elingi oloba kuna okunasaka elingi oloba olobi yango. Donc kamana nde abwani na sida te. Ngai naza na sida te. Lipasa na nga Chinedu. Zela na oyeba papa. Anada tika baventure wana oyeba nde. Oyo omona nini? Omona nini papa? Asimbi motoki no papa zela. Ah. Motoki nde etala. Sida ezotanga ezoswente. Alomba kuna azala moto ya botioba mama tokenda na hôpital tiko. So oza na sida toza likosi poani. Moto aza na sida te likosi. Oyo ezala likoti ya moto ya mbongo ezala ya boye tokota na mbongo mwa likoti ya. Omona nini atoka na moi. Soko ozala na tire na kati tokenda hôpital otala examen. Nazala sida te. Chéri tokende hôpital basalisa me mpo nada azaka songisongi. Nga kutu na boye naokana napanzaka mai na nsango kesi azwi sida. Kozala na bilamba. Yaka na papa. Mpona ndima mpona sida tobima na nga. Au nom de Jésus. Mpona yeba camarade na nga aobomo yo moto ifa bima na nga. Omonieka lelo mbala moko. Kopi ngai problème na nga eza yo camarade na nga. Soki oboma obomu moto obomu na nga. Nandima bomo. E aboma nga na yo a camarade na nga. Oyoki so apeso sida. Depuis quand nga abima na mobali moko na yo? Ke mpona sida. Te pardon a citron. Omikomisa lilala. Omelani ye alinga omela mabele omelani. Amela mabele ya bikeko te. Alinga mabele. Ko a bébé amela yo yo mama. Yo mbala tika libele te. Oyebi yango. Babimisaka te ka moninga boye te. Impoli ya kamani na yoka biloko loba, yoka biloko loba. Oza impoli. Mpo na mwana mokome na mikomisa lokola mwana mongala. Basi da yaka na to cheke na kama. Okobela mobali na nga boko. Ndo bongo yoka biloko etambola tambola na nzoto ya sida. Babenga yango na français partage guichet unique. Esida ebomaka. Mwa mobali wana ayebisaka makambo. Camarade na lelo lelo akomi na sida. Nzambe asali yo grâce.